Sure. Or to chill up by the water. Sorry. Okay, it's fine, ladies. It's okay. They're chilling by the water. Exactly. Place moko vraiment mémorial à en Afrique du Sud précisément na Cape Town, na musée ya Cape Town, pembeni ya parlement ya Cape Town, où ezali site moko vraiment symbolique. Ezali na mémoire ya ba sud africain. Oyo basilaki na kokufa na tango ya esclavagisme. Donc c'est ça. Bayike bana mboka mbote na bino. Boye malamu lisusu na Mayangani TV. Mais na kati ya émission na biso éducation ya ba réfugié na ba salam sikas na kati ya Afrique du Sud. Tango nyonso bomonaka toyaka pembeni na mwana mboka Isaïe Mombilo chairperson ya société civile Afrique du Sud, c'est-à-dire ezali na ba information yo esengeli bino bayike bana mboka o bozana Afrique du Sud boyeba mbote mwana mboka mbote ndeko na nga boni lisusu non kimia ezali vraiment ngana ebio mais ba misusu ba ebio misusu ba ebio te pona ba ebio te ko mi présenter les sous tango mususu bazolo ba ezali mwana mboka ezali mususu ngana kolo oh te merci penza ngai eza Mombilo chairperson de la société civile congolaise d'Afrique du Sud eza privilège pona koluka ko zana programme éducation communauté na biso pe na batu nyonso ba construire une personnalité oyo ekoki kozala apprécié totika ko distraire communauté totika komi distraire na koluka kosala kombo na kati ya communauté na biso toluka nde toza na espace ya ko-influencer ba décision oyo ekozala bien-être ya communauté na biso ekozala malamu toluka nde wana yango nde leki tobongisa ba caractère na biso toke une personnalité oyo ke bakoki kondima ngo na ba place ya lokumu na ba place ya malamu tozala batu oyo te bakoki koluka ko créer neti ba mususu bauti ko créer kala mingi te awa batindi email na Scalabrini contre société civile batindi email na Scalabrini contre Pazi alimbisande en tant kombo na ye na iloko moko oyo ba place batindi email wana batu wana ba conclure oyo penzande voyunde mutatindi email oyo pe azana n c'est que Congolais akanisi ke ndenga komi wana akomi penza makamoko ya mayele pona ke esukisa batu babebisa menzo kande place otindiana bamoni batali email na yo basoina sotesi batali email ba email o penda aza penda voyou pe azana n bazomona n na email otindi pendant que yo moko zomona ke email otindiana na iza mayele bakosuka tala place ozali alors déjà elongoli crédibilité ya mutu et pesimba moko ba congolais ndenge na bango yangoyo balukaka ba bebisa na ba oyo ba luka ba porter baluka ba bebisa makam na wezaka koluka bebisa alors biloko ane mutezo bebisa crédibilité tamba mona so ba comportement oyo ke congolais ke koloba penza mabesi mutu po abeba to organisation de société civile oyo ke eza ba place mususu ata mutaki oloba bon na okoloba mingi te misa ya moko ekoloba plus mais conclusion na ngezali to créer ba personnalité ba perception respect to créer ba personnalité te oyo zo disqualifier biso na ba place to ki ko ba information malamu oyo ko aider communauté o ba pesa biso confiance bakotia biso na espace ya ba decision making po na espace ya ba cercle ya decision making ba chaka n'importe qui te il faut batana nous ba étudier si yo ba sa recherche si yo nde se comportaka avant au comme la place wana alors to ça l'effort to bongisango eko matisa biso eko matisa ba solution ba problème ya communauté biso to ko matisa ba réponse ya ba question ba ya communauté na biso par rapport ya ndenge biso moto se comporter na ba place o ya lokumu. Merci mingi mwana mboka biso nde tozo remercier pour na privilège zo pesa biso na baike ba zo talona baike bana mboka tokutani na bino mbala sima toujours na éducation ya ba réfugié na ba salam sikas na kati Afrique du Sud bino ba congolais botika motema mabe bino ba congolais ya mauvaise qualité oyo bozo bebisela biso réputation na honneur bozo koma ba email ya motema mabe
pona ko bebisa soit ko koisa baike o bazali ko sunga réellement majorité ya ba réfugiés congolais ezali motema mabe tokoya pona ko dénoncer bino toko tikela bino tante boko bana ko bebisela biso réputation biso ba congolais ndenge bosi bo bebisango na ba makambo ebele. Merci nga na bino tomona ni mbalasi. Merci mwana mboka. Merci bona. OK. Merci.